Voilà, Nzambe apambola bino bandeko nyonso bozolanda biso na république démocratique du Congo partout dans le monde entier. Nzambe ya Abraham, Isaac et Jacob apambola bino. C'est votre humble journaliste le pasteur Flamme Tangola. Na nzela na caméra kuna tozali na frère na biso Cédric Makela Long Valable. Vous avez dit que Éco International, émission Éco International, tant que ekitaka na terrain, c'est que makambo ezali ya minene. Donc à ma gauche, je suis avec les visionnaires. Il y a Église Centre des Miracles, le prophète chancelier Léman, Azali na gauche na Baï. Na droite, tu as na Pasteur Léon Moukassa. Il y a Cité Bethel, il y a Tikapa. Nous avons une émission, il y a beaucoup de. Donc sans plus tarder, à ma gauche, je suis avec le prophète chancelier Léman. Bonjour, prophète chancelier Léman. Bonjour, l'homme de Dieu. Voilà, merci. Nazan à droite, il y a Pasteur Léon Boukassa. Bonjour aussi, Pasteur Léon. Bonjour, Pasteur Flamme. Voilà, le lieu qui fait un séminaire au l'église Centre des Miracles et Sanaki Awa, et Bandaki mardi, vendredi et dimanche, le lieu qui souka un séminaire au Pasteur Léon Boukassa, à Teyaki Bisso, à Outaki na Cité Bethel et à Tikapa. Voilà, Pasteur Léon. Au bandaki mardi, vendredi et dimanche, le clôturé. Vraiment, empressement dans le sentiment dans les années séminaire au salaire 3 jours. Merci beaucoup, monsieur l'ensemble de Pasteur Flamme. L'impression dans l'église est dans la bonne mode. Voilà. Parce que Pasteur d'abord, Azali, l'ensemble. L'église est là qui est très accueillante. Nous allons nous faire ensemble dans la condition où il y a bien. Maman qui a confiance et pas il y a Thomas Lema ou Azali Mosakoli. L'ensemble qui va ensemble, bâtir une ligue qui est pas l'impression que là est bien. Pendant vendredi, pendant mardi, le dimanche, on est pour eux. Répondant qui va qui jamais déçu. Voilà. Ok, donc tu m'as essayé vraiment de toujours kaka na ba invité na ngai na gauche na prophète chancelier Léman. Prophète chancelier Léman oyambaki Pasteur Léon Boukassa ya Cité Bethel Tikapa. Abandi awa mardi, vendredi et dimanche de la clôture. Vraiment c'était bien passé par la grâce de Dieu, bon on a une image de famille. Mais éviter au yébi ça peuple de Dieu dans le monde entier. Vraiment et le qui m'a bien pour Merci, Pasteur Flamme. Mon toit dans la vision, à l'extérieur, à la Amen. Donc, c'est pour nous, n'a pas de temps. L'union soit comme on l'y a mis. C'est les gens pour se sentir que voilà, c'est là pour l'union, c'est comme on va menacer l'union. C'est ailleurs au Tina Yandi, Pasteur Boukassa, Léon, Ndako et Centre des Miracles. C'est qui n'a pu appeler Panzam, qui avait serviteur à l'école, et tout le dit bien, on a dit. Parce que, c'est au Goloba, les bateaux vont rejeter les bateaux dans l'émission. On a fait la nuit, on a mis la Centre des Miracles là. Voilà, alors ici, moi je crois que nous sommes bénis. Il y a serviteur, le pasteur Léon Boukassa. Vraiment, pas de Tikapa, Cité Bethel, Tikapa, vraiment émission internationale, il y a un mot que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà, pasteur Léon Boukassa, dans le livre, si j'ai un séminaire où nous saluons 3 jours, et c'est là qui est intitulé dans le bel il y a espérance, la foi. Il y a monde interpellé par l'ensemble et le dimanche, dans les locales, c'est important, il y a soutien à ça. Il y a monde qui est pas l'ensemble parce que bon mot, il y a biso, il y a condiment, ceux qui y a qui m'ont Christ tout le bas,
soki kondima eza te eza mpasi mpona tozwa kouti mpa nzambe eza mpasi mpo nzambe basepala biso alors na likambo etali elikya na kasi bana nzambe ata lelo tozwi te lokola toyaka kati ya mokolo lokola kondima ezali tokozwa parce que nzambe ana makoki ya kosala changement bakanga nabelaki mingi likolo ya makambo ya changement nzambe akochange l'histoire ya motu akochange vie ya motu lelo nalobeli makambo ya motu nyonso acomprendre ke soki akopesa te na kosala nzambe azwi nani mbongo na ye oyo nzambe apesi ye ake kodepasa na makambo apambapamba ekofuta ye eloko te soki atiaka kaka na makambo ya nzambe ata lelo soki ya bénéficie te succession na ye bakobénéficie makambo oyo ya liboso na ye ayebi yango te me ntango makambo wana ekoya akoze makambo asalelaki nzambe nzambe akolamuka nzambe akotelema akosala quelque chose mpona moto na mpo nzambe akotikala jamais na nyonga yango nde makambo na esimikaki foi espérance na soutien ya kosala nzambe voilà tema esi vraiment toza toujours na émission na des invités na ngai thème oyo l'homme de Dieu aparlaki ezalaki espérance na foi na soutien ya l'œuvre de Dieu vraiment c'était bien passé par la grâce de Dieu voilà le pasteur chancelier Lema le prophète chancelier Lema nalobi boye lelo désordre de koti na l'évangile mais évangile ya nzambe ebebaka te parce que ezaka évangile ya nzambe mais bato nde babebisi bamibebisi bango moko lelo badésordre ekomi na évangile ya nzambe lelo baeglise mosusu mwasi akoteya te eglise mosusu moto akoki kosala boye te sikoyo nayebi te parce que makambo oyo ya mwasi akoteya te tolobela yango mingi tosali nango badébat mpe conclusion ezwamaka te bon tokangi nao nini kote wana nayebi ke kaka yo oza prophète est ce que ondimaka mpe ke baprophète mpe ya solo lokola yo baza mpe na république démocratique du congo ou pas merci pasteur fond nakelo komo kushoto na liboso na baprophète oui mwasi akoteya mana nga nalobaka mwasi akoteya nalobaka mwasi akoza visionnaire église mwasi akoteya akozala visionnaire te comment explique biso koyeba pana nga nalobaka mwasi na trop faible ok baréalité babelelo mais batelemela yango fort ese bayoki bulo telemela oyo ya mosako non nalobi batelemela ukwa nga nalobi po eza posa na ngai ok donc ndete mpa na ngai nde naza kokwa ndenge paster léon bokasaza wana aza na bano ya kimisi ya basi communauté exemple ndete mpa na ngai na communauté centrale basi le travail de le travail de quel autre travail dans ce long ok et que yé moko abimé pas na ngaki sala église ne moko yé moko azo poser ba mibali maboko sala wana nde jamais non pas na ngai baza na bango baza ba prophétesse ni baza ko imposer pe ba passer maboko tozomona ngo oui boko tout sala eza na ngo mais pas na ngai eti mokolanga mwasi aonotyanga loboko na olinga ye quelque soit ata koza modele nini okukaka likolo kiti na nzambe na se mpa na ngai na lobisho mpe nanga parceke nayebi basi bafaiblesse ne basi soki na domaine ya mambolange oyo ya mwasi ateya te mais azala fonction ya katani yango na kati ya comité de travail ye moko batekani la plupart ozomona pe ya basi mingi bazobengana baprophétesse banani ozomona baosaka barage na se ya moyo soki ne pes spirituele aboneka tie loboko te abima na ndenge naza na pere spirituel te non aza na pere spirituel mais abima motomboki rebel abima na kati ya ministère atatani ya motomboki pourquoi parce que amona eloba alelaki elokeki ndoto misato mine ekokisami abengi prophétesse amileti kombatunaki la plupart batembeli ozomona surtout bana basi okobaservir nzambe la plupart baza ebele mpe baza na kati ya olongola kutina makambo te ozona na masolo makambo ndenge wana bapesi mpena obimi bien te olongola soko obimi bien te ozotambola na libabe motambola na libabe quelque chose papa naza na kisi ou pas otambola na libabe amen amen parce que mutabotamana te mutabotamana
oyokimi na nzete wana wana oboya te ntango sokanga otobakelo na mabele po mabele oyo uti wana tata na utaki wana voilà mosakoli na soso de leyo pasteur leyon bukasa nalobi lelo soki moto abimi na se ya makolo ya papa na ye na rébellion est-ce que akotambola na bipamboli ou bien akotambola na malédiction soki moto abimi na makolo ya papa na ye na rébellion kaka ndenge bible ezali kopesa maloba mpona ntina na baparent physique ke baza bana batosa baboti na bango motosi wana ezali promese esimbami na elaka ya bomo ya molai na ya bapamboli mwana nyonso oyo mpe na molimo oyo azobima na kati ya botombo ekosimba te na kati ya botombo akokende mosika te ata soki apeli mopela nde eza tambola c'est pourquoi tozoyebisa bana nzambe oyo toza koencadre ata soki nzambe aza koutilize oyo ndenge nini nzela ngonga nzela lipamboli ya papa apeso nzela okende kobanda mosala wana okenda lipamboli mpe papa okobenga yo na na service awa ya kotravaille yo moko ozala courage ya kobenga papa ke papa mosala moko eza kote oyo ya kotravaille donc kindeko na bopapa na bomwana eza na malonga mais soki oke na kati ya botomboki déjà obimemiseli makambo na yo ekosimba te tala mwana moko na kongo na absalom abandaki botomboki na kati na royaume ya papa na ye david papa azoyamba bato kote oyo ya telemi kote oyo bokende kuna te soki oke kuna bakomi na bino te bokende kuna te soki oke kuna bakomi na bino te na nsima na ye mpe azalaki na bato ebele oyo baza kolanda ye mais absalom asukaki te akufaki jeune pourquoi botomboki na ye yango nde emaki na kati ya mimino wana donc maloba ya nganga nzambe wana ezali lokola papa na molimo eza na nguya ya kolongola bilakelo mabe eza mpe na nguya ya kokausa bomoi na yo soki mwana nzambe aokokoma makambo wana te mosala nzambe aokokoma makambo wana te ministère ekende esika te ministère il faut ewuteli ezala kala soki source na yo déjà eza na potopoto po tozokende makamba te donc nga naza kosoutenir likanisi oyo préfet atikolima na likanisi ya makambo ya ministère ya bango biso na communauté na biso tozondima bama batravaille me basuka na sphère na bango par rapport ya fonction oyo papa apesi bango bokobandawa bokosuka soki ya moni mpo nzambe aza koutilize aosambela mpona bato bazokweya azosakola badono bazokalenga info na bima biso tokotika mwana wana abima na ye lokola abimi na ndenge na ye moko akina mapapu na ye aza na susu encadrement na biso te mais auta koloba libandeli aokende mosika te badésordre eza ebele wana kuna azali mwasi moko docteur oyo azali apotre oyo azali tozondimaka yo nde olobi oza docteur tondimi me nzambe nde ayebi makambo wana eza mbongo to eza mbongo soki tolandeli mpe na kati ya bankoma tomonaka quelque part ka dérapage eza bato balingi gloire lelo balingi base conforme na baaméricain na baasiatique évangile ewuti na amérique te ewuti na nsi évangile eza nesiki yango ntoma nani moïse alobi ke ne déplacez pas les bornes laissées par les anciens baborne wana ifo ezalaki bolanda moko wana bolanda alignement ndenge ezalaki lipapo ene kozala wala oyo nayebi bakisa na elema wana oyo otakotuna biso mpona ntina ya botomboki ministère ya bamama tozokwaka bamama ifo basala mosala tokopekisa mais na sa bénédiction ya nganga nzambe oyo ezali sous question na otuna nalobi est ce que quelle différence ozomona na l'église eza na tikapa na oyo eza na kinshasa awa na capitale différence nini ozomona na l'église ya province na oyo awa quelle différence nayebi te na niveau nini différence nazotuna na niveau nyonso sur tous les plans différence ezozala mpenza te na sens ya ke évangile eza mibale il n'y a qu'un seul évangile évangile ezoteyama awa yango nde ezoteyama
mpe na chikapa parce que même na accueil na barespect nyonso wana eza ndenge moko accueil neti par exemple awa nayambami na centre de miracle tomatikala koyebanga te mais ayambi nga na esengo ayambi nga bien nayambami epai na yo paster flam epai ya évêque na biso ayambi nga ayebanga te mais ayambi nga bien okende kuna papa ndenge nini tosala ndenge nini séjour eza ndenge nini donc bato ya mitema malamu baza partout bato ya mitema mabe mpe baza partout omona bapaster mosusu na kina awa akoyamba moto intérieur te ayebi eloko te alali te akoteya te mpona yefa ya mamoto oti poto ndenge moko mpe na chikapa omona auti wapi auti kishasa baventilier est ce que bakino nyonso baza baventilier bakino aserie bazali ayebasali kosala nzambe bomoni ke oui vraiment nzambe aleki awa donc bameme baréalité oyo eza na capitale eza mpe na baprovince ezodépende na mitema ya bato na ndenge nzambe azolobela bango na ndenge mpe bazomonela so koboya koyeba angelu kaka mpona ayambaki nani oyo démon mais bato nyonso baza badémon te alors ezaka nzambe asunga badérapage eza partout mais ya nzambe bazaka voilà merci prophète chancelier lema oza na eloko ya kobakisa na contenu na oyo paster okokoloba assez le pasteur Flam il m'a beaucoup salué dans l'évangile à la mort côté à ma côté à ma Europe le pas que nous avons même de papa m'a appelé mais n'a pas confessé en fait n'a pas trahi quand même asali mosala ya nzambe soki wana besoin to pelede eyoka parole e bénéficie moni epa na nga soko omoni bato bafandi baoningana peseke eko mpo na nga ezala ya politique parce que nakobomba te nga aza likambo papa nango te papa c'est un docteur ye aza moto azovandisa liteya oyo ateyi wana eza liteya moko ya fois produit tateya mata babiloko oyo abimisi na kati wana kuna amemi liteya na tie eko molai ndenge wana mpe développe yango ndeti babiso baprofetema na bakoka moni asala nini eza likambo oyo yaina peuple de dieu bénéficie likambo bana nga bayebi nga na mema fonction même na mateya même na nyonso naza na domaine na nga oza masela ntango nzambe adi asali 5 ministère pamba te baprofete baza noina ntango yango eza mpena te mpona ntango yade bato bayeba baza na likambo ya kofandisa église eti mapamba biso toza na don ya kodemontre miracle ozomona moto azalaki malade abeki moto azalaki boya moni loboko ya nzambe moto atemoni papa mpe bukasa ezali mais don na ye eza ya kovandisa bapate ya nzambe ntango ya ye kosala sani avandisi bapate ya nzambe ngai profete lema naloba ange koka mokolo nzambe akosala mpe ngolu epai ya bana epai na ye akokote nakoya kopesa badiokili ya prophétique nakoya koguérir babeli nakoya kokangola bakanga c'est na ministère na ye nga mpe na contribuer un plus na autant oyo eza incapable ya kosala c'est pour ça que connexion esalaka bien so directement ozoyebisa bana cité bete nini oyo baona ngo na tika parmi direct ozoyebisa bango nzambe azwa lokumu nazoyebisa bana cité betel ya tikapa paster léon bukasa aza lipamboli mpona biso nyonso ok azaka lipamboli mpona bino te aza mpe lipamboli mpona biso nyonso noka na congo na zi na mairie mpe na afrique mpe na europe donc tozala bandimi moko te lokola papa eza te moye tokende eza te koko wana mpuna papa tambolaka na ye me aza na don lokola papa te te toyaka ka mpona papa te yo mpe papa nzambe akolobaki no ndenge amemi na centre de miracle nga mpe nakobani ok naza motu mo aza na braza nde na braza akuta mpe na motu mo na braza na amemi na pona bamemi mpe na europe seke tosambe na te alinefta kaka bana ya papa na nga bukasa e papa aza lipamboli mpona biso
mpona bino mpe mpona mokili mobimba enzambe ya lola kozanga te kopambola bino ebozala fidèle azala te bozala fidèle na se ya makola yesu. Voilà, na dédié émission oyo na bana nyonso ya cité Bethel na Tikapa. Na dédié émission oyo pa na bino, na dédié émission oyo na bana nyonso ya le rocher salé. Le rocher salé on a toujours mon apôtre Idi Amen. Binzo qui me cher de Dieu, c'est mon père spirituel que je salue à passant. Na pesi mbote na pasteur Tete Ndaya, na pesi mbote na héritier ka sur mon grand frère propre, héritier ka sur mon côté Bruxelles. Et sans oublier la dédiée émission où on a pas la sur le centre des miracles. Pas la sur le centre des miracles, la dédiée émission où on a bien vraiment, vraiment très chic. Que Dieu vous bénisse. Voilà, parce que le moment comme ça, dans le pays, le but est que on dit mais la miracle. Miracle est un biblique, papa. Donc, on est biblique dans la prophétie, miracle, utilisation à maille, utilisation à foot, dans la côté parce que la Bible, tout le monde n'est pas passé là. Et donc, on va dire que la Bible les a dérapage. Donc, la Bible, nous sommes la Bible, tout le monde va passer là, mais nous sommes inspiration pour ça, tomoni magasin za ba MBC tomoni résultat asali mutu abiki aussi ko botere banté c'est que on ça va devenir qui ça yango vraiment vous comprenez ce qui se passe mutu abiki na yete wana c'est que a fabriquer biloko na ye pour un spectacle mais ça ba MBC que non soit mungwa bamba mutu wana asu mungwa bambi mutu abiki est-ce que botere bela on a dit alors bien ça va MBC ngana sala bongo mais yango ndé c'est ça et c'est comme ça ata baémission bakamisusu basalaki eza oyo eyelaki bango mais résultat nde epesaki bandimiki nzambe ayebisaki ezwa sete wana alebwaka na mai ensuite nzete abwaki na mai mai ekomi peto moyen bana isre batelemele eza te susi na bango ezalaki mai eza na peto bameni mai wana ok donc miracle nga na koboya yango te ofisi na kotelema yango te nandimaka biloko wana mais eloko tozoyo eza nde baderapage oyo ekomi lelo yango nde biso toyotelemela tala moti na spirituel tomoni ke awa mpenza ezokokana na bakoma te wana tokoboya olaleli mwasi ya bato miracle wapi miracle eza te si ozali kaka mpo soki tokosepelisa nzoto na yo po esengelaki ke olaleli ye ba bango batelemi malade esili moye moto atelemela po eza te osali likambo moko nopate eza habitude na yo zomona mpe makambo wana oyo yake na nkoma eza te meyeli inspiration ezalaka makambo yake papa esalaki zomona donc makambo wana eza ndenge na ntio yebiso wana nga nazondibakelaki voilà naza soki na suki ya esongo na retour na yo nalobi conseil nini okopesa na batata mikolo po bakendaka bapesi ye $20 akosanaki aza veille na campagne bamama mikolo bapesi ye $10 ayeba atelemi na campagne basambeli amonaka na ye me akosa na veille conseil oyo okopesa na batata mikolo ndenge wana na bamama mikolo bongo d'abord moto azali kolata bilakeli mabe ezali moto oyo ainisie hotel nzambe akoagree ye te soki miracle eza te miracle eza na bantoma ya yesu kristu bantoma nyonso bakoki bamiracle te ok bamosusu bayekaka tozwa lokola bato lokola bajean jean oyo akomi apocalypse tala na kati na likambo ya nani ya bamiracle ye kuna aza batanga ye te bazwi bato lokola bapaul bazwi bato lokola bapierre mpona badomaine na bango sikoyo paul azalaki na dimension mosusu na mateya makasi na bamiracle pierre sikoyo mateya yango ya pete na bamiracle ebele ok donc na oyo baza kopesa mbongo aza mpe aveugle abelakeli mabe bozokosa public mpona nini ce que Dieu n'a pas fait, Dieu ne tire pas gloire à cela. Dieu tire gloire à l'écamo ya sali. Amen. Comme on est Kei, Nicolo, comme on est Kumisami, témoignage on a fait Bekisi Batou. Mais oh, il y a ma fabrication, des messieurs qui ont fait des années, bénédiction de des années. Voilà mon tour à gloire. Gloire à mon qui. Or, gloire, ils ont mis à ça. Voilà,
tozokondane bato wana na koya initie na bango baparticipe na kati ya likambo wana basali eloko moko ezalaka te basumuki. Parfait chancelier toza kaka na même question oyo nalobi nde tomona bapaster ebele surtout ya bamboka libanda bazwi mpena moto akufaki na ye te batie na cercueil batie mpe babande bacanton asambeli mpo na ye mpe moto wana atelemi asekwi soki boyi kopesa conseil na nini na bapaster wana batika bible oube bakoba kaka te papa biso tokopekisa moto te po aye na évangile so tokopekisa te yasalaka asemami yeye azosala amen tokaka na mikolo mo maître oyo biso na bango nde aotelema otona aozoba oyo ayeba oyo aye te sala na yo exemple neti na keti awa naseserve kofanda soka na nzambe esipelengeli oyo moto nyonso oyo aboka 1000 francs ne abima tobimaki ozali l'inspiration nzambe ntango moto aosala ngo na nzambe mais soki osala yango mpo na yo nde po bénéfice ozwa ebele baosala ngo tokoma mais topekisa bango te bakontinue toujours kosala ngo ebyango basepeli asala malamu azali oyo mpe amoniki basala mabe azali soki wana eloko bapekisa bango te mais conseil nde soki osenga ekobi ke tokoconseil bango nini nde tona conseil tokopesa bango conseil nini okopesa soki eza conseil na bapesa bango soki baza penaki bato oyo bandimelaki nzambe ya solo ebatika nzambe asala miracle eza kaka te mpo bato baya pani pomona mikobikabika mosalama non combien d'église na mokili oyo ebele oyo tomona baona batv batakomona so bakendaka kuna jamais bakenda kuna te boye bango tomona baza bachaine na tv baza na batebele balobaka français bien batiaka baza bien wani basisa bato nyonso te na congo bakendaka epala tomona batebele bana église monene tozwi lokwa neti paster walesi aza église monene tozwi Léopold Mutombo aza église monene aseka eza église monene bato balekaka na batv tomona bachaine na bango tomona bango bachaine wani bato nyonso bakendaka kuna epala bango momona église me bandi nakasika 4-5 personnes église monene mpe ezala me bato baoyo apeka wana ça veut dire que bato nyonso osisa bango atolamusi moto akufa 20 atoke kuna na nini bato nyonso baoyeba na oka atoke kuna na mbenzeke olamusi bato nyonso bakufa azoni bafamille na bango atoke soki wapi basimetiere nzo bolamusi bato nyonso bakolonga na kiti toke bayaka kuna epala donc ça exacte l'église biso bato baoza donc c'est que soki osanga na gloire na yo mpona kosala mais mokolo soki baka nzambe osali conseil topesa bango soki bamoni ke baosala eza malamu mpona nzambe basala mais soki omiki baosala eza malamu mpona bango mpona nzambe te ezali ata yo ndongo ovandi awa ntango osala émission na biso na intérêt nini ese po mpa na nzambe babénéficie to na intérêt ke na nsima émission ozwa quelque chose mais soki osala yango mpo oyo ozwa quelque chose seke misala yango osala yango malamu te mais soki osala yango mpo ke napanza sango ya makambo baite nzambe atina kata basali na ye mpo mokili moko balanda émission oyo bazala beni to bazala soulage na makambo toloba elobi mpe nzambe osali aosala le oyo ozomona baosala lelo baosala bango baegypte bomona bango lelo bozali ebele oyo toyoka bango basuccès dele awa akangoli motu kona donc sebe lesusu bandoleka bateve baningisi bapoto ebisa baningisa su congo soki congo bakoningisa te bopoto baningisa so nde gloire wana ezalaki ya bani ezalaki ya nzambe nzambe azalaka lokuta fefla ok en fait chancelier mema naza toujours kaka yo balobi sikoyo ndenge omonaka bacollègue na yo baprophète omona atandi bato na liboso bandi komatela bango na mokongo donc onction fraîche onction prophétique avant matela bango na mokongo mpo na ye wana eza délivrance est ce que eza mpena digne ou bien eza obligatoire il faut kotanda église mongo balali yo ezomatela bango na mokongo c'est ça que nana obenga ese le docteur bukasa azalaki clair alobi oyo amoniki aosala malamu ke par rapport ya vision nde bapesa eza yango wana omatela bato seke badépende na ye moko mais mpe na bible totikolo nayebi te etikali ozalaka te komona te ke bamateli motu na mokongo ezalaka te tomoni kutu na baréseau social
na ba réseau pardon pasteur alongoli mondimi ya mwasi effectivement batie papier mouchoir asimbi big gilet azokata wana délivrance ya mwasi wana délivrance est-ce que nana mona ote na mokili yena bakebele bamona oyo osala soki eza inspiration ya nzambe motatindi est-ce que wana inspiration ya nzambe bino kokozala bongo papa toloba te biloko moko très important donc nakokasa biloko moko eyade bamiracle mpe ekomami nango te nzambe akoki koinspire mosali na ye na miso ya bato kololola mwasi ya bato bakendi bongo papa biso tozana mpona ojuge bango te mais to tozobaka keno soki eza malamu ke inspiration na nzambe mtatindaki ye nablokosele mais soki eza ya nzambe te ya dosele yango na si ya pouvoir ya puissance na bango molimi bazwa mbana mosakoli vraiment bolimbisi nalobi boye nayebi te tokomi na suka émission tozoyi bato oshite kala te nalobi soki lelo eza pena madame oyo yo omoni balakisi pena na tv mosakoli ana fiani ebongo estce okiteka bongo nde okote plainte bon na okeporte plainte kwadi premièrement na okondelelo yo oza mwasi ya mosala nzambe okesalelo donc porter plainte pourquoi parce que azobenga ne bato po aza touchaki epa na ye wana babilo moko boye nayebi te neti nga neti mwana nanga eglise soki bakokende nga bakete po bayesi nango akende bakete parce que na sene ya bango eza mpasi mwana yozala koyoka bato oyoki témoignage moto aotatola komanda batata na ya molimo na motuka ezala accident mais ye abimisa po bato bato bashok parce que na tatola donc c'est déjà mwasi nanga olongo na baniveau oyo nga na kota oke na baniveau so ozalaki na baniveau nanga te ntango okeyoke ndenge akendeka bongo ndenge okendenge pa okendozonga te parce que aza na kati ya vision nanga te bino batimbaki bakotambola nde bote baoyokana tokominga ndenge oyo amoni ke aosala ngo eza bongo nzambe atindi ye pas de problème sala mais so eza nzambe te na otatu nango lokola prophète ya mboka oyo ya Europe nzambo atomboli lema kaka nini na Congo mais partout na monde bana mbano na bango to bandeko bao bandeko zwa ata koningisa Kinshasa ezalaka ya nzambe ebongo lelo bazawa combien de bamusicien oyo toyebi lelo na se ya moyo oyo bandeko pela wayebango combien de patron pendant mona bando sa barrage na ba TV wapi bango lelo parce que au nyonso nzamba loni te ko la déraciné c'est ça que baza déraciné papa gloire ya nzambe soki yeye c'est là mokolo mona nzamba tombola fumba na ba dokta bukasa au point gloire ya nzambe mais nzamba bisoki atomboli mutu atombolaka mutu nous sommes au tour de la série à mon serviteur, mon terrain, il s'élèvera plus haut. Plus haut. Mais ce qu'on dit, on m'a dit, beaucoup qui va se lever. C'est ça, on a dans l'ensemble, vous avez le premier étage, tu as comme on a 1000 étages. Tu as 10 000 étages. Ce qu'on a dit à 10, tu vas nous quitter à Bamos. C'est que gloire ne veut pas c'est que rien d'embêté. Ce qu'on a dit, qu'on a mis à comme attaqué. Sono ye mona yesu amatana na zoni te soki olingo matokezali zezalaka motu moko yesu amataki mpe tokolanda na nsima ntango olingo matana gloire na nzambe basali aokita oto ebele ozomona baokita parce misala bango ntango napesana na nzambe te voilà maloba esi epele ya koloba mais nous sommes limités par le temps révérend pasteur Bukasa message clé nini oza nango ya kosadresse na bana ya cité Bethel ya Tshikapa message clé nini oza nango mpona kosadresse na baéglise corps de Christ oyo eza na mboka na biso na république démocratique du Congo mpe na libanda mboka message ezali kaka oyo eza na kati ya bible tokanga epai na yawe nzambe tosalela ye tokoki kozwa nyonso tokoki kozwa e tobosana te ke un jour yesu akoya esengeli motu na motu nyonso banda komilengela mpona grand rendez-vous ezali bandaki nanu yesu aye te motu moko te aleka kosalela nzambe kosambela kobanga nzambe
soutenir misala na nzambe bongo na biso bana nzambe yango wana tokolemba te ndenge tokoki kobana makeyake lokola elanga ezali mpela ezali kolona na koluka ekosuka te ndenge ezalaki. Nous continuons à servir Dieu, nous le servirons toujours. Tant ya pasi, tant ya esengo, tant ya malili, tant ya moi, c'est la nzambe na biso. Ya biso kolemba ezalaka ke soit liwe ye nake kopema soit ye soye tomuti na biso. Donc wana balembisi mpona bana nzambe nyonso. Ntoma oyo aza mokambi lokola tobaka na français leader principal azala te ye te aza quelque chose ye suda aza quelque chose. Donc yo ozala wana oyo boyi kosala sala ono bandako yakei nakokende eglise kamokolo akoya soki akende libela soki pa akufi bon yo kosala misu te c'est ça. Donc bana nzambe ezala awa ya centre ya miracle ezala ya bana kini nyonso na église chrétienne vivante ezala ya intérieur chikapa kiputo na baoyo balanda biso na mokili ya poto bayebaki nzambe tokosalela ye voilà. Pour changer l'élément, programme nous avons déjà dernière question on a autour na yo. Na on peut dire na yo déjà programme nous avons na l'église nous lo yo pe ko ko c'est à ko pe na sima ya ko pe sa programme on peut ça pas dédicace on peut ça numéro de téléphone. Ouais, merci Pasteur Flo et dans 2 semaines il y a prière moko makasi ko ba na semaine ko ba ndama semaine ba kaka ni na semaine le la ko mo rote pendant que le boulot et la possible parce que la dame nous va faire la dame la parce que et si la union se trouve à une la possible na son de la et c'est bien qu'il y a une beauté et si bakipase bele donc wana tanga bino basala comme vous êtes napesi bango nyonso mbote mpe napesi yo moko ede paster flam mpe bato nyonso balandi yo na nsima na yo napesi bango mbote opesi numéro téléphone te ok numéro téléphone nanga prophète benega 089 plus 243 089 715 91 67 plus 243 089 ok nzambe apambola yo parce que leyo kokanisa message nini oza nango ekomi na fin ya mission nao na kinshasa ozonga message nini oza nango mpe okopesa numéro téléphone na biso. Ok naza koremercier yo paster flamme oyambi biso na plateau na yo mpona tosala émission oyo baoremercier le fait que le chancelier Lema oyo ayambi biso na église centre de miracle nao remercier évêque Idi Amin oyo mpe ayambi biso ye nde akolite biso na chancelier Lema bazali kotalisa epai ya bana nyonso ya chikapa ke convention moko monene ya bamama ekobanda le 25 ya sanza oyo ti le 28 heures bamama nyonso oyo baolanda biso mpo baza na chikapa bazanga te kozala na participation na bango physique na kati na action wana nzambe apambola mokambi deni oyo atikali na etonga na mokambi dodo nzambe apambola mama bibishe mokambi mama azingami na bamama ebele lokola mama jibichinanga mama cécile kanku mama neli mama hélène ya papa léon baza ebele nzambe apambola bana nyonso site betel séjour na biso loteli na fin nabi mike tozonga na biso na derrière tosepeli na bandima na biso ya kinshasa na séjour nyonso na esika merci epa na yo nzambe apambola yo paster na biso bambote babote napesi na famille na ngai mama Hélène Mukasa na bana nyonso oyo babote na libota na biso babote topesi epai ya mama Filo mosa beji na biso Beni mama Ida mama Chéri Chinanga mama Kapi baza telema ebele papa Dodo frère Timothée
papa Alphonse, le pasteur de Moussouloua, il a dit que voilà, directement, puis ça numéro, il y a contact. Numéro de contact, plus 243. Plus 243, 9, 73, 43 plutôt, plus 243, 99, 43, 73, 26. Donc, on a un WhatsApp. On a un WhatsApp. Plus 243, 99, 73, 43 plutôt, 73, 26. Sous ces amis, ils sont 243, 81, 295, 73, 20. Le numéro à la mi-balai, c'est le numéro de la WhatsApp. Ok, voilà. Comme il y a une émission à mission, on a un qui des invités dans le le prophète chancelier Lema et le révérend pasteur Léon Boukasaya, c'était Betel Tikapa. Na micro, c'était votre humble journaliste et le pasteur Flam Dangola. Na caméra, tu vois là qui a un frère, Nabiso Cédric Maté, la longue valable. Grâce à Yété, beaucoup image impeccable. Na remercie toute l'équipe technique et accompagnée qui n'a pas na pesi mbote na mon père spirituel apôtre Yamine, pasteur Tendaya, évangéliste international Ange Mwamba, na Paris, na pesi mbote na couple Zikuratoko. Couple Zikuratoko, vraiment Nzambe apambola bino to termine pour la suka, na pesi mbote na couple Zikuratoko, vraiment ba coup de chapeau, ba bon séjour na bino na République démocratique du Congo pour ce couple Zikuratoko, na remercier na pesi mbote na reine mère Ashimaki. La personne qui est dans la maison de prière de solution, vraiment la personne qui est dans Janine Kumba, François Massoukini, Vincent Kouké, Chimène Kouké, la personne qui est dans Fabrice Kimba, on va aller dans toute la cité de l'émission internationale, la personne qui est dans le centre de miracle, la bande ya les rochers sali, mais pas la nuance cité était Kapa, la société Sakali, la personne qui est dans mon avocat en direct de Luanda. Maître Melchisedek Kanjou, Maître Idiamine, Maître Benou, Maître Daniel Toumba, Charles.